Tembo te bande konanga, bande koya Kongo mobimba bisika ezwami bino bambote bele, mbote mbele bana RDC na lingi bino minginga oya bino Gisèle Ngyindou la diva de la presse naloba naloba kango na linga kabana Kongo mobimba na lingi mboka nanga Kongo mingi bande konanga eloko akoka mwezake batinde linga video moko oyo nga pe nazo mituna bato o batinde linga video bazo tuna nga ba mituna la diva yebisa biso nanu video oyo bato yo makamo bazo yembela nani bazo yembela nzambe to bazo yembela nani bande ko video ango eza ndenge nini ma nzembo ango bazo yemba eza ndenge nini boyo kata bino moko katani wana analyse bande konangai oyo botindeli ngai bozo tunangai la diva mekana ko sosola mekana ko ebisa biso mekana ko limbo la biso tu es là wana ezali nani po bande kona ba image wana to bena nanu bien zoom to mona ngo bien o wana eza nani eza ndeko na biso bino mo boyebi na kombo ya Alexi Tambwe Mwamba Alexi Tambwe Mwamba azo yemba. Et puis vidéo mweza mokuse katani kabongo. Oh, pwani botinde linga vidéo nyo sute na yeba na suka na roba tanga kikombo ya nani. Ya Jésus to ya Raïs. Po bango penza baloba. Bango bazali le Raïs. Le Raïs. Et puis Alexi Tambwe Mwamba. Ba vidéo est sûr qu'il est un rebelle tout fait. Bande koto yebite. Abongo la ki motema. Siko yo, tu es là nazo yemba, eza pona nini, eza pona ba eleksyo ya Sena. Alexi Tambwe Mwamba na, ba ati lukwebo, bazali ko wele la place ya ki Sena. Ba kende ko do pose ba kandidature lobi bandeko. Nazo ye sabino, samedi nde ope si mbwa mbwa ko boyal. Samedi le 27 eko inda na Sena. RDC ekoza la somo tozo yebate nani mutu akolika. Eza baati ubi ezali Tambwe Mwamba. Tomona pe sami badi bangalo baki ngape na kotia libaya, ngape na kotika la nasima te bandeko. Mikolo na Kongo ezali opesi mbwa bwa boyi. Yangwana Alexi Tambwe Mwamba lobaki makambo yo na kende kozongi sango na maboko ankolo Alexi Tambwe Mwamba nzembo toyembelaka Jésus bande kosoki pe toyebite ekoza Alexi Tambwe Mwamba pesaki bomoi na ye na maboko ya Nzambe yangwana abwaki rebellion toyebite za bongo to eza bongo te po biso toyebike azali tuti ndenge bato bazo lobela mais biso toyebi ko ko confirmer te toyebi ango ndenge bato bazo loba to monaka bande konangai Alexi Tambwe Mwamba azo yembela nzambe ya wana to lobi nde konangai yebake nzamba azali eza na mukolo moko ko si retrouve ko loba te jetoufe na kumisi bato amokili mbaloyo natalela nzambe nzamba sani ni nzambe akosala nzamba lobi nini lolenge pe tomoni president na biso Félix Tshisekedi akenda kiko kumbama liboso ya nzambe akenda ki na sita de martyr a livré Congo na maboko na nzambe alobi maloba oyo esepelisa ki bato ebele bandeko nanga na stade martyr bato bagangi tomoni ba frère Patrice basote bakamwe le président avait libéré déjà le Congo oyo nyo soye bakite Congo ezala ki akokanga mabandeko bisika Congo ekangamaki le président si afongoli
Asi a fongoli Congo yo mutozo vivre ndengo vandi wana yeba ke Congo eza deja kokango la ma yo moko pe luka koza la kate ke non ozo vivre na ignorance koza la ignorant li susute Congo esie kango la mi ya mwana tozo loba o nyu tozo mona ya mike mwa ba guerre wana ezo sila kala mingi te gouvernement evanda boko pesanga raison Boko pesa raison to pesa chance na mokonzi ya mboka na biso Alexis Tambwe Mwambelo kwe kamusinga ezake akei asimba mina bandeko na lebito lukana ne longi nzambe na ngina koma president sena nzambe bakambwe za somo eza suka eza ya koyinda to lobi Congo opesi mbwa boye metotala nanu nzambe ya Alexis Mwamba koloba nini akoyanola ye akopese yano nini samedi bandeko nanga Tozo zela makamo ngo toye ba samedi ekoleka na ndenge nini nini yangwe ko sale ma samedi nani akoleka po bahati pa lobi na kozonga na simate kotoyo tambwe mwambazo sambela na ekipe na ye na ebite bahati akede koluka nani po bande koloko pe ya kokama to mona ki boshab mutu na mutu azana nzambe oyandi meli to moni boshab akenda ki pe bakende pe kotia ye maboko na banzambe na ye Boshaba vanda kina se bandeko imaji wana bozo mona. Bandeko na Congo eza ya koyinda. Eza ya koyinda. Ya wana biso tolobi to sala nini. To rotale la bango. Bandeko botala pe video ya Boshaba yango yo pe na tele bino. Bozo mona ndenge maramango ezo kende ndeko na ngayi. Yo osimba mina nani. Mutna mutoro mo luka nzambe. Azo lukanzambe na ndenge na ye bongo yo simba mina nani nga na ye sabino to simba mina Jésus Christ le seul et l'unique Dieu to simba mina ye o shwa maishia to simba mina ye ya mwana na lobi na bino pona mukolo lelo yo muto landi video a tambwe mwamba ko se kayete yo petuna na nzambe tambwe mwamba abandaki ko sambela nzambe nini yo poza na nzambe na yo tango marambo elekela kayo kende ko lukaye boshab pasala nini alukaki nzambe na ye Felix Tshisekedi alwaki sibiso ke yazali president Malgré qu'il est président, mais afuka melakape nzambe oya yo azali Jésus Christ bandeko nangai. L'heure est grave. Bisike ko utela, bisike ko yela, nangana yo to yebite. Totale la se, oyo yo ozali kotale lezali nani, ngana tale la ka Yesu, masia. Yangwana na lobi na bido. Pona mukola lelo, la diva de la presse na lobi na bino. Je vous aime tao. Je vous aime beaucoup. Nati kibino. Bolala malam. To se retrouve mbala sima. Ata lobiti. Bo lobini. Na loba kaka na loba rape mingi. Nati kibino. Bo bosta na te Afro Europe Media. Bo s'abonne. Bo partage ba video na biso. Bo commente. Ma finga soro fingi to djakuna te o. O fingi to djakuna te. O jali yo moko ma finga na yo. Ciao.